na kati ya bajarge monte naza boye même ndenge moninga awa il y a déjà on atekelaka mapangu bayebisinga ke no mama ifete zwa mbongo oyo toteki lupangu kende bombela biso eza mpona nini mpo bamoni naza pose naza stable bamoninga ke no nakotima bango te mpo naza pose parce que aïe pourquoi le bigo maman biso te le commande des avantages na voyez là il y a un avantage pour ça oui eza lisumu te so aza na ndako me asire aokelakisa mutu akokosenga ye badroit d'engagement tobenga yango mpe droit de déplacement te eza droit d'engagement oui pourquoi droit d'engagement eza droit d'engagement parce que ntango aye wana bazwi nkombo na ye bakomi na kati ya kaye na biso atiki nkombo na ye na badresse na ye na banumero na ye soki ake kotala ndako oyo bapropose ye oyo bazweli ye droit d'engagement asepeli te il faut bakontinue kobengaka ye kaka na mbongo na ye watiki wana mais epa nange eza koye même pas wana yango te eza nini eza ke kotambola boye biso neti nga na biro na nga nga soki client moto aye koluka lupango nakoma koexige ye aya na avocat na ye parce que avocat so aza na kati ya dossier biso bakutie toza à l'aise ozomona bato wana oyo bazosenga yo na 5% basengi opesa okopesa bango mais soki merci d'avoir volé sur la 4 terrestre, la version 4 activité des avocats, le salaire des centres de mon père, l'icône, sa fierté, il y a la maman. Pourquoi la zone tout à tout, les mamans d'abord. Les mamans d'abord, pourquoi? Parce que moi, si la Katia est bali, moi, si on a s'imposé, moi, si on a coupé la cop, ezala na ndenge keno ya bajo mais moi celui que non nga pena nde na boyoko na koti na nga makambo oyo na ndenge yango vraiment na complicité avec Montréal Christian Moteke après de la nga invité na nga na ensemble pe ba ko solo la ensemble salut madame winner la identité et ça ligne bien à Balogi. C'est présenté la madame sur la 4 En fait, bonjour à tous les spectateurs pour la show. Les spectateurs de partout, les spectateurs de YouTube, de Facebook, de partout. Je vous salue. Moi, c'est maman Yvette Kaza. C'est maman Yvette Kaza et je suis côté immobilière. En fait, Nayambi, Bande Konangai, Bakolo Masolo, quoi. Bakolo Masolo, donc, tout les dames, tout à côté jazz. Nayambi, Bango, Bakite, na bureau. Non, nana kati ya bureau manga awa na yebi bango esalinga bien. Vraiment Yvette Kaza de l'autre soya bayo et tant que moi si une femme entreprenante une moi si winner. La vie n'a pas de winner parce que vous avez une femme forte. Voilà, c'est pas facile. Na kati ya domaine en sala vous avez courtier. Musala wana bakeno ndera misala libala lelo kodine kusaki yo mwasi na kati ya musala ya production. Ok, merci vraiment, merci pour la question Mayo. Vous posez la question, on vous a très bien. Lelo kusaki nga nasala musala yo. Tu vois, musala kala tondo mona musala
ya pamba mosala ya bana mibali oyo bazalaki azozwa mbongo me atambola na balabon azwa mbongo me avivraka soki bandenge nini naye kovanda na bulele yango na bula yango mpenza navandi natali esalaki na bana na fwe na nga moko ye oyo paul aza na agence immobilier na ye c'est-à-dire que non na contacte na mekovanda natala mpe bakandi osalela nayebisi ete fo nasala mosala oyo atuni nabi effectivement okoka mosala oyo nayebisi ye papa soki bango bakoki seke nabe na okoka donc à l'époque donc mpona bandi mosala oyo na 2000 nde nabandi mpena mosala oyo nabandi mpenza koteka bandako kotia bato na bandako na 2000 ntango ndeko na ngai napozenga question wana nayebisi ye soki bango bakoki seke na okwi ayebisinga okie soki okoka mosala nazaka ntango bazosala mosala namonaka eloko moko ondire nzambe tatindaka ngai donc nazomona bato bazoya na agence na bango baza na agence moko mpe kaka na force ya mokaka soki taye na agence na bango basengi bango badroit ya makolo bakei bake na bango na makolo bakelakisa bango bandako basengi badroit ya makolo bakelakisa bango mapanga nga place navandaki na kati na nga na sentir eloko moko ekotinga na bi me eloko nakopesa mo valer so nakoti yango nakopesa mo valer nde navandi esengaki ke mwata wana na bandotalela bango etu naye koyebisa ye naye kofile bakoyiseke nga mpe nakoti aisinga pota vraiment c'était pas facile nayebandeli c'était pas facile mais avec Dieu nameki kobundabunda yo moko eka mosala na ebandeli bakosakosa yo epuis ntango oyo comprendre ebe oyebake omonake no yo mpe oyeba okoti na je yango naokota je na banda ya balocation en fait de compte namoni ke il faut na valoriser mosala na ba 2000 wana na banda donc naye kozwa bureau naye donc agence à l'intérieur comme naye kozwa bureau ya liboso na force liboso kuna nabandi koambeli bureau bato bazoya baofeliciteka vraiment bala liboso tomona boye baojetenga bafleur epesanga mpe ba courage etindaka nga na améliore façon ya kosala mosala naye kotala vite comme nakomi na telefone aluka voiture naye koluka voiture nakomi na voiture nakomi baklia baye baninga bakendaka na makolonga nakomi na bango na mituka baninga bakende olakisa bato mapangu na makolonga nakomi na motuka bakomi olobela ngai ser moko abini kuna commissionnaire aza na voiture aza na bureau ekomi otinda bato baluka badécouvrir nde yango wana omoni vraiment eyaki kosala keno epesanga force na mata donc na mata vraiment na kosala oyo nde balongo kuna naye kozwa awa place naza awa nde omoni j'espère ke omoni 4 ans naza donc 4 j'espère ke omoni 4 do naye awa donc awa soki bibani omona bakomi agence immobilier casa business donc ngai vraiment même l'état libingani. Attention qu'il y a dans ma solo la biso, Christian. Merci à toi, Pacheco Nyanga, depuis ici au Sali. Je l'ai dédié cette émission. C'était pour faire plaisir à toi. Pourquoi à toi, Babi, ma fille là, pour la Sali. Vraiment, il y a des dons. Je salue tout le management. J'aime beaucoup le management. Pourquoi pas toi, HP Kongo, ici quelques musiciens. 65e anniversaire, ça se fête. On met les Caribiens. Oh, le Pazali, Moko, il y a Kati, il y a Masoro, il y a Bédon, il y a OK Jazz. Le Pazali, des sons qui à Roussola, il y a Panzanteke. Asola au Italie ya yimo kona parce que azali mwasi wanya mwasi mbinga
Kimbingazor neza ya osala kimtumbati. Kimbingazor no ba kutono musala. Kimbingazor neza ya olinga bana mikiti. Kimbingazor no ba kutono musala. Défendre Oyosali. Moi si Congo, Malienne Ndéboania. En fait, ça les bisous. Auteur a fêté 65e anniversaire à OK Jazz. Le Talayo, les Picasso. Na sepeli na kozana winner na kati na yo oza vainqueur oza mwasi ozobunda na bonzambe kati na yo OK Jazz efetaki 65e anniversaire fait partie ya bato oyo bazali comme batu oyo lelo soki tofandi na OK Jazz tozomona ke Yvette aza ekosala ndenge ndenge esengo nini ozala 65e anniversaire na yo esika na totangi na parenthèse ya Yvette po tofungola yo tokende na 65e anniversaire yano la biso en tout cas 65e anniversaire ya OK Jazz esalaki ngai esengo makasi vraiment chapeau à toi et Mongo na madame Nayo Élysée vraiment Nzambe apambola bino en tout cas ozosa la fierté ya OK Jazz komona lelo OK Jazz etongwami ezozala na niveau oyo mais non en tout cas nasepeli makasi mpe na kokumisa Nzambe vraiment OK Jazz eza orchestre oyo ekokaki kodisparaître lokola mungwa soki ezaki na mutu ya mayele ya bwanya lokola patron emongo te mais comme aza mayele et il est aussi na mwasi ya mayele oyo azosoutenir ye tala ndenge orchestre ezomata elongo na bamusicien tout président Clovis Babi Mantwila le manager oyo alembaka te kotambola kolobela OK Jazz vraiment coup de chapeau na bino nyonso vraiment merci na kumisi Nzambe vraiment continuer mongo Nzambe apambola yo apesa osubwanya koleka en fait que tokende nango ntina suka vraiment HP big up à toi je l'ai dit cette émission parce que Nani Yvette azali moko ya oyo azali mwana ya OK Jazz ozosala fierté tolobaka boye tozoloba oyo tozomona bapapa nyonso bakende ya bamusicien totala histoire ya bana na bango ndenge ezokendela ndenge mpe ezosukela mais yo quand même osimbi eloko wana ozokende nango derrière un homme aza fort eza une femme forte Madame Élysée, c'est Lombo, Ikapatwa, vraiment des amandés pour lui. Moi, si à Maëlle, avec au côté appelé Kambona, yo, Mobali, et l'autre pouvait ici. Il faut qu'il y ait un cas, Yves, quoi. Autant les locaux, il va nous sous. Ça peut être. Comment on fait maintenant un fonctionnaire à SNZT, mais il y a quand même au beau tant que maman, et maman, pour le bien à cause de la fonctionnaire à SNZT, on s'est révolutionné, on s'est norme, n'est-ce pas suspect. Les gens qui ont comprendre que ça n'a pas été, va valoriser. Ok, merci pour la question. Poser la question c'est très bien. Donc, comment on va comprendre le message dans la mission de ceux qui ont fait grâce, il y a un bureau boyer. Et la qui c'était que notre on a minimisé la ligne pour Sala, Moussala Libanda. Non. Na CNZT je ne peux pas. Mais na encourager bango. Na encourager bango na ndenge nini. Na encourager bango bazwa conscience. Ya pour valoriser Moussala na biso. Ko Moussala ozosala yo moko folinga ya mona. So lingi Moussala na yo lingi yango vraiment pour réussir na Moussala wana. Mais ceux qui olingi yango te okosala pe lokote yango ya liboso fo vraiment kolinga musala bandeko na ngai naolobela sikoyo
bandeko nanga bacourtier bandeko nanga tozwa conscience ya mosala tozwa conscience ya mosala tosala mosala ya mbongo tosala mosala oyo même ma ministre actuellement ma ministre baosala mosala tu vois même na poto et ça mosala moko noble mais biso awa epa na biso awa tellement il y a beaucoup oyo bazo comprendre sens ya commission te nde bazosisa valeur ya commission na poto na kati ya baagence omo nde naza boye même ndenge omoninga awa il y a déjà on atekelaka mapango bayebisinga ke no mama ifet zwa mbongo oyo toteki lupango kende kobela biso eza mpona nini mpo bamoni naza pose naza stable bamoninga ke no nakokima bango te mpo naza pose na adresse tu vois te nawenga bango bakonservabango yo boya no mais eza na ndeko na yo moko pone basite le no alobaki no na bible na ye na sport na ye ke no okende mpo bafonctionnaire ase ya nzeta te basi ya nzete te parce que ayebi pourquoi alobi boye mama biso toluka bandako des avantages na koyela yo na avantage mosala totambola mpe na bafonctionnaire ase ya nzete pesa moma makolo yo okendaka na mutuka okelakisa bato ndako na mutuka mais eza na mosusu otencanano tokende na makolo ake kolakisa yo ozomisa ozoluka ndako ya 100 akelakisa ndako ya 50 azwaka mbongo makolo tozala bavictime yango tozotuna yo mwasi lokola oui mais frères et sœurs boyokana mawa boye eza kitoko te eza kitoko te omoni soki omoni ke oza na ndako te kozwa mpe mbongo ya mutu ya makolo wana kozwaka te soki oyebi ke oza na ndako ya sire oui c'est normal parce que soki oza obimi na ntongo ke koluka fo na pokwa ozonga quand même na quelque chose mais dimwe eloko ozozwa wana ezala ozwi na voie normale ozomona mais oyo ezeke no ndako eza tanzu $200 moto biso ozoluka ndako ya $100 okelakise ndako ya $200 mpo ozwa kaka mbongo ya makolo bandeko nanga bobebisa mosala bozosambwisa mosala botika biloko wana vraiment topesa mosala na biso valeur président babe maziko oyo azosala lokumu ya bakonzi ya komi na biso oyo azosala mosala na kitoko elongo na maître avocat na biso vraiment napesi bino mbote place boza oyo bozoredresse bakourtier ndenge esengeli ozomona ndeko na nga donc eza kitoko te neti nga ondema moninga awa nga na biro na nga ngai nazalaka normalement chargé na kolakisa bato mapango bato baza chargé na kolakisa bato bandako baoba baza wana bairene bazali baza chargé ya kolakisa bato bandako mais bayebi ke biro na nga oyo so bayebi ke ndako eza te bakomeka kozwa droit ya motu jamais bakosala yango te non bayebi ke bakosala yango te so basali yango nakoki même kosuspendre bango soki ayebi ke aza na ndako na ya sire oui eza lisumu te so aza na ndako na ya sire aokelakisa motu akokosenga ye droit d'engagement tobenga yango mpe droit de déplacement te eza droit d'engagement oui pourquoi droit d'engagement eza droit d'engagement parce que ntango aye wana bazwi nkombo na ye bakomi na kati ya kaye na biso atiki nkombo na ye na badresse na ye na banumero na ye soki ake kotala ndako oyo bapropose ye oyo bazweli ye droit d'engagement asepeli te il faut continuer kobengaka ye kaka na mbongo na ye watiki wana mais epana eza bongo exception parce que oza mwasi me na bandeko no mosusu eza bongo te moto aye azoluka ndako yo oza mwasi bandeko no mosusu mpe bazali oyo bazakeno bazoyeba kovalorize mosala na bino te yo quand même oza na ndenge opesa baprincipe no mpona kobanga nzambe na etamboli na yo mais yo eliki eza parmi bainconvénient oyo biso bato toya kolukaka bino pesa mbongo makolo
ndako na bichaku chaku menga na duka ndako mse sika kokote yo lobi ke bacha kongo na kati ya kai akobenga ngalo est-ce que lobi akobenga nga bon moninga na boko konanga te tia tout à fait raison parce que ezo salama oui esalama akosa te esalama yango miloko nga na litaka contre yango wana nazolite contre bamakambo wana ya kozwaka bambongo ya bato ebi koza ndako te ozwi bambongo ya bato epuis depuis ozwa bambongo ya bato ya makolo yango otikala kobenga su mutu mokolo mosu te bandeko na nga eza mabe wana eza ki escroquerie eza kitoko te mbokolimbisanga nake peut-être mosika eza ki moins sérieux escroquerie te eza ki moins sérieux oyebi ke oza na ndako te ezwa numero ya ndeko ekisi ekende soki ndako emonani tokobenga yo c'est comme ça esalemaka ozomona yango na ndenge naloba vraimen totia tozwa mosala na biso mosérieux Yvette ote koloba likambo ya 65e anniversaire ya OK Jazz yo kozali mwasi moko oyo azaki no na kati ya OK Jazz ozali nini okoki kogarde comme image ya kitoko ya kondima keno okota na kati ya OK Jazz pour orchestre ezebele kotala okoza elenge okokende mpe na orchestre mosusu me ondimi orchestre moko boye okutu babake existara suki meyo olobilo nga naza nanga na nakoloba nayebi te pete bato balobaki existaka te bango nde baexistaka te en fait po orchestre wana eza orchestre ya monene makasi eza orchestre ya monene makasi eza orchestre moko ezosala fierté ya mboka na biso soki oluki miziki ya bakulutu okokende na OK Jazz okokutana na yango oui OK Jazz eza orchestre ya baresponsable en fait eza orchestre ya baresponsable soki na orchestre wana ovandi oyoki mpena miziki yo moko ti ozozonga na ndako na olobi wi nazalaki na orchestre oyokanisani te na orchestre te omona bato balati yo modele mingi te badanseuse même balataka normal kitoko makasi bamusicien bayembaka bien ah monsieur Mongo encore une fois coup de chapeau à toi et à ta femme madame Élisée Luambo. Vraiment parmi makambo tozosolola yango tokokoleka bongo te sans que totuna ye désavantage bainconvénient oyo ye akutana nango na kati ya mosala na yo ya kikosi malamu ezali me mabe mpe ezali oui na mosala na biso mosala nyonso il y a des avantages il y a aussi des avantages neti nga baavantage mpo na nga na mosala eza ebele ma chérie lelo je suis une dame connue partout le monde oyo akoloba sotuni commissionnaire akolobaki ayelinga te ezeke amdama nde akosinga akosi vraiment presque tout le 24 commune donc ya liboso yango na ya mibale omoni na kati ya mosala oyo oui bana nanga batani bazwi balicence bazwi bagradué bazwi vraiment donc naza na mwana moko ya suka oyo aza kaka na 4e des humanités mais bango nyonso batali classe na mosala oyo basisi na mosala oyo ozomona bao nazopesa mbote en passant je salue mes enfants en passant vraiment nzambe apambola bino bana na nga je vous aime beaucoup Joël Napoto, je te salue, ma fille chérie. Soria Pelasimba, je te salue. Francky Pelasimba, je te salue. Loli Pelasimba, bisous à toi. Merci Pelasimba, je te salue. Béni Ikani, le fils de mon petit frère, on a beaucoup la cage, je te salue. Mon bébé Gracia, autrement dit maman pasteur, bisous à toi, je t'aime beaucoup. Et à toute la famille Pelasimba, je vous aime et je vous salue.
Zamba Pambola Bino. Alors, les désavantages des animaux. Ma chérie, Namusala Oyo, désavantages des solo. Des avantages des toza trop tenté. Namusala Onan, il y a des choses qui sont dans les intérêts. Toza tenté na ba escroc ya kosakana te na musala oyo. Toza tenté na escroquerie ya makasi. Omo ndenge na zabo. Batu bakoya bavandi na nga mokuna, baza batu babima epa na nga po bazwa bango bakende kolakisa bango soit lupango ya lokuta soit ndako ya lokuta. Mais comme toi bato tobondelaka, tosambela nzambe, topesaka na dimba offrande, nzambe epargnaka biso kaka na mabe. Nazana prophète nanga Thierry Ngando nazopesa mbote ya pasa oyo atikaka nga te na mabondeli po nzambe abundela nga contre baidi na ngai vraiment nzambe apambola ye badesavantage wana soki oza vraimen na nzambe te okutana makama ya makasi na kati ya mosala oyo badesavantage mosusu ezali badekonaka tomona makambo na mosala oyo po tosorganize na mosala ifo ozalaka moto ezosala so moto ezosala te osala mpe eloko te yango mona bato mosusu baosala mosala oyo meta mosusu aza na place ya olala te aolala libanda aolala de partout parce que nini akoteka lupango ateki lupango me na lupango ateki liboso lupango bataka kopesa 10% mais ekoma passe ekoma bakoma kopesa 5% mais je m'excuse na répondre na ba démarche oyo baconsidération ya Simon bazosala oyo eza ke vraiment il faut baintérêt na biso ezongelaka biso ndenge esengeli sali président Paulet na association mobimba ya Simon bazosala badémarche eza ke il faut baintérêt na biso ezongelaka biso okoteka lupango ozwi par exemple ole ozwa 10% ozwi 5%. Na 5% ozwi bakolo lupango balandi yo lisusu oyo ifo te bango mpe bazwa mbongo ye misusu oyo okendeki na klia baklia oyo bato bamemelaki yo klia balandi yo lisusu ifo bazwa mbongo biloko wana tosoli te contre yango eza normal te mpo ata bible ekutu ezoloba l'ouvrier mérite son salaire. Comment bakoki kokotaka na basalaire na biso? Ce n'est pas normal. Ce n'est pas normal. Bakonzi na biso nayebi ke nzambe akosunga tokokoma na suka nango parce que toza na journal officiel oyo ebimi mpenza na journal ya présidence oyo bazokotisa biso na badroit na biso oyo mokonzi na biso président babe maziko neti na kasabukwa tozo aplike yango déjà donc tozo aplike déjà journal wana so moto aye koluka lupango akosomba comme toana na baniveau nanga na bureau awa normalement na proposam 10% tokoko discuter na ye peut-être basmit ka 7% osona tala nafuta ndako bato nafutaka bato naza na bango nafuta bataxe ya l'état bataxe ya l'état tout nafutaka so toyokani tokosuka na 7% et puis soki aspera aye kosomba aza na droit mpe ya kopesa 2,5 pour le moment. 2,5 pour le moment, mais 3 points. Non, non, là c'est normalement pour 5%. Mais comme tu dis que les actuellement, tous ont 2,5%. Nous avons des avantages. Bakota kana bakata makambo na kata musana biso bakolo lupango bazokota bato bameni bakiya bazokota otekita msu lupango ya 100 000 commission normalement l'autre a 10 000 l'autre a 10 000 $, l'autre a 5 000 na 5 000 wana batu bateki balandi bino basombi balandi bino et comme il a tout na sous pour se retrouver na ba 1 000 $. Tu vois qu'il y a des avantages. On les a parmi des avantages en Moussala la bino, mais il fait la vie aux Arabes, respecter les 5% oyo et bimaka et pas ya mutasombi comme acheteur. 3% oyo et bimaka na muto bino bosu commission ya esika botekelinga 5%. 3% et qui dit 2,2% et pas il y a morceau. Vous avez 7,5%. Vous êtes
biso na 5% wana siposo teki ndako ya 100 millions ekozala mabe ya kokabola na bandeko oyo eza bakolo esika oyo mpe bafungoli motema na bango yokendaki me mpo bandako mosusu ezali yo yembe eza parmi bainconvénient mosala na bino oteki bozaki kimia ekomi yo ndeko moko asinyaki te o mosusu boye o mosusu azongisaki boye mais ntango yo oza na otangolaki na nzela sembo soki osolaki deja na bandeko mosusu omoteki kozalaka mola même pas wana yango te eza nini eza ke kotambola boye biso neti nga na biro na nga nga soki client moto ayi koluka lupango nakoma koexige ye aya na avocat na ye parce que avocat so aza na kati ya dossier biso bakutie tozala lese ozomona bato wana oyo bazosenga yo na 5% basengi opesa okopesa bango mais soki dossier rebondir bakosala eloko moko te basala eloko moko te ne tofe pas babengana bendana bango mais soki avocat azalaki ebike non nga na te neti epa na nga mbisalo ezokama moke omoni epa na nga so moto aye kopesa nga lupango natunaka ye eloko ya liboso natunaka ye oza na dokima nini soki ayebisinga dokima aza nango na bi yaka ata na bafotokopi natala so ayelinga bafotokopi nabengi maître na nga maître papi aye toverifie lupango wana banda na kwela mpe moko ye atuka efungolanga nzambe apemetake nakutana likamwana po efungolanga mayele nakoma maître na nga ye toverifie nanu so toverifie nsima nde na lase lupango soki makambo lupa dossier erebondir naza na maître avocat na nga elongo na maître avocat yaki kosomba bango nde bakotelema baolanda dossier ngai même pas. Vraiment, merci beaucoup. Vraiment, YouTube et Zambonga. Merci à toi, Patrick Komianga, depuis là où tu es à l'université. Abonnez-vous massivement et partagez les liens de Salamis. Pour les mêmes servantes là, on a plus de 143, 82, 243, 7753. Au Béningal sur la 097. 39 58 78 et 7. Comme on dit pourquoi on a souka masolo la biso lelo tosio ezali première épisode pour zonga parce que katina yo makambo ezebele moi quelques dédicaces là numéro de contact au pesi pe na adresse yo nyoso somi na 4 quoi globe terrestre vous en a USA vous en a Asia, vous en avez Européenne, vous en avez Indienne, vous avez partout même en Afrique, vous avez besoin de son mandat pour la diaspora. Il y a moi si vous avez un crédit, moi si vous avez un norme, moi si vous avez un coloto à télémi pour valoriser ma maman. Faites ça maman confiance. Béni vête, numéro de ça. Qui fait même na email na ye benye si WhatsApp akosombela yo ndako na yo mokolo koya na mboka kitoko oyo eza na forme ya cachette ya bovel diaspora okuta ndako na yo osala osala te osala mpe toko na sika basolo na biso ivete merci na mpona disponibilité na yo merci mpe na babi matutu la siki matutu la sera à Congo Badiango ainsi que Jess Mobimba na Christian Moussé qui a protégé la Canada pour la Bango et ça la Dias Congo et ça partout dans le monde. Comment nous sommes sur la piscine moi qui ai fait le personnel numéro de contact na yo na adresse de cicatrice. Ok, merci. Nalingaki na pesa nanu premièrement numéro ya téléphone là oh bato baza de partout na libanda na mboka babanga te baya babenga na numéro oyo 089 plus 243 89 85 63 596 na recommencer 089 85 63 596
bokoya wana bokokuta agent Simon Yvette Kaza business donc bokokuta nga boza décidé botambola makolo te mutuka eze wana na disposition na bino naza na force non loué à rond-point force entre Gambela na Chaba na force numéro 39 en face à salle Planète Force naza wana batu nyonso bauta bapoto donc so boye wana bocontacte nga boza décidé nange napesaka mbote nanga ebele epai ya ye moko le manager Babi Mantwila soit Denis napesi mbote epai ya bakle Kajinga napesi mbote epai ya Delar Matezo na France napesi mbote epai ya bana nanga nalingi bino mingi babizu ya trop napesi mbote epai ya petite sœur nanga chérie Eminence oyo afetaki anniversaire na elobi napesi mbote epai ya Esalo mwana ya général Esalo donc Esalo napesi yo mbote napesi su mbote na babolimisanga vraiment bolimbisanga napesa mbote epai ya prophète nanga Thierry Ngandu na madame na Esther Ngandu na famille na bango mobimba napesi mbote epai ya président Pape Maziko président ya Kasavubu ya association ya Kasavubu napesi mbote epai Etienne Mpwidi Gérard Mpoko napesi mbote epai bakutie nyonso bozatema edele bokamata babese vraiment takomi na suka masolo na biso abonnez-vous massivement na biso Kateti Temele bino mwasi mbinga mwasi bwanya mwasi mayele winner ya chapelle de azotambola na nzela ndagi ya te ya biso ya mutu eza ya kobanga te oza na 4 bloc terrestre oza partout so oza na besoin kosomba ndako na yo pesa confiance na Yvette Kaza benga na numéro oyo ezoleka mpe soleka ezoleka toujours na sie na biso na sie ya émission bengi ye numéro oyo mokapesi oza jamais ici. Encore une fois, merci à toi Babi, merci à Christian Moutseki, merci à Batu Souen dans le cadre de Pierre la séduisante. C'était tout juste pour solo là. La Katia émission la Vignon, à 100% dans son boca, la vision Kateti. Abonnez-vous massivement et partagez les liens. Benga Bissona, plus de 142 et 243 pardon, 80, plus de 143, 82. Et 143 encore, 753. Plus de 143, 97, 39, 70, 77. Pour la suggestion des remarques, je suis là pour vous remercier, pour vous répondre, pardon, au passant la besoin de son maman Yvette, Bengaye, sur aux yeux de Benanga. Mais comme ce message, on a décidé, on a Thomas la RDC aux